IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Ngape, nzamba salobela ngai pona ba perruque ba pantalon. Eza vrai. Kabi nzambe ngai. Ndeko na tikala. Na yambi lisusu message yango kumoyela ngai. Na yambi su vidéo musuka abomo. Naki tranquillité na koma kotungisama. Ndeko kati na nkolo Yesu Masi. Soko za brebis ya nzambe. Soko za brebis bate ya nkolo. Soko yoki mungongo na yo suna kimiate. Parce que la Bible nous dit mes brebis entendent ma voix et ils obéissent. Ils en a Jean 10, 27 mandeko. Boke ndeko fouye. Ndeko nanga kati na nkolo Yesu Masi. Tant na yo kaki. En tant que brebis en nkolo Yesu. Bate ya nzambe. Soko yoki mungongo na ye. Vous obligez à kotos. Soko tos to suna kimiate. Bien aimé. Nazaki suna kimiate. Na se dépouilla pour au moins peut-être un mois. Mais après, na zongeli sur ba pantalon ba bijoux. Mais nazaki nanga na kimiate kaka. C'est comme si batumi ba le kat nanga ba bunda na bazo se tirailler. Na résistant na kimiate. Mutu te anda ko yebisa na tika pantalon, tika ba bijoux, tika boy. Bien aimé. Mais molimo mo sang kat nanga nazaki sous à l'est. Nabundana kibungu nazobeta kara na kokate erpende moninga na ebisanga bongo namona kala bon assez dépouilla erna se dépouiller bandeko na chebilo ko nyonso na mopanzi pour la deuxième fois na bina zokota mabonde yango na ko ebisa bino bandeko tosakaka obéir seulement soko tosi de yango na nzambe sikwa kosepela no akomema ona ba dimension mususu enga na tosi na chebiloko na point na kanga nyos ba pantalon ba bijoux ba perruque biloko nyos ndeko nazaki na biloko ba bijoux ya ndenge na ndenge ba même ba basket ya ndenge na ndenge basket motego bima 5 ngana za bande kona olobela nyos même ba marque ba basket na boya ke on pona ba marque ba marque auto za la kana ngeza ba komba ba démon tango zolata démon ba ange déchu ba o bozo mona de bango ba portaka ba basket on portaka ba kombo na bango. C'est comme si ozo ko adorer nzambe mosusu et pourtant la Bible nous dit on peut jamais servir deux maîtres. Tokoko sale la ba maître mi balete soit toko linga moko ko boya musu ko ba no linga mususu te de konanga. Tant que tout na ba marque ozo ko glorifier mungu ya Satan. Nzambe abando yo kabisote. Na kanga biloko nyonso tozo ke ni mango pona temps. Na chablo nyonso na coin na bwaka libanda te. Na banda prière bande ko na ngai. Na kota mozindo nazo bonde. Nazo ya nzeleza na mobiena. Elekela ngai. Mutu nyonso to akoka komona ke mwa mwasi oyo alati sapato moko efungwa ma nyonso etika lokwa lipapa. Na yoka kutu soni te po na comprendre ite na zaki na somo na onga e komela ina na comprendre directement que ça nzambe parce que apeki singa ya lobina bwaka nazo ko rumela ndeko na mona ki nzamba tika ni nzambe akoma ko salela ngaba makambo ebelo ezolekela ngaba ndeko na ngai faut attendre bien aimé dans le Seigneur akenda kana tiki mwana classe malgré étant nazalelaki mais ko zonga ndako bien aimé na tikali na pamboli nzambe na zimba la mona tchang na poubelle et comment que loko moko ya mabe soki za na ndako za la marque komona ka neti nzamba afungoli na miso na na robe moko na ndako lata wana zolo bela siko ben ba motif bien aimé c'est moko apesa peso message ba motif to lata na bilamba faut to sala attention Satan za mungunya za malin akoma stratégie moko ko camoufler poto yebate. Voilà, tu as biso ba marque na ye bien aimé to salanke ba sozo kende boutique oké wa ko sombelamba senga molimo na kolo akamba yo accompagner yo sombeloko na ndakola ta robe mo boye zo ezaki nyoka linga manga na mona lokola ezani ti siffler neti caméra neti lo mo na so yebate ide kututé mais un jour na zaki akofuka na obondela. C'est comme si muta esinga fungola mais c'est la maman ezaki na face na ngai Natala bo bien aimé nyoka colonne c'était clair. IHP Média,
la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ban Zambé, Ngai, Sœur Keren, Naye, Isus liboso na bino, pour les lots na partager na bino message à dépouillement. Bandeko kati na nkolo, na pesi bino na mbote mingi na kombo na Yesu Masi. So naza lelo, eza ngolo ya nkolo Yesu, asali nga ngolo nazala lelo, na ye bandeko pona partager na bino. O eza témoignage ya ndenge nazo yambela dépouillement. Dépouillement eza kokabwana na biloko mabe. Dépouillement eza ko se séparer en fait na biloko ya mongunya. Kobraka koboya ba pantalon ba mèche, maquillage. Ndeko yango naza awa. Po na tato la onzamba sala. Po ngai pe nazaki lokwa yo ndeko zolanda ngai. Nazaki mutu na ba mèche. Na ba perruque, ba pantalon. Na oka kondima te ke lelo yo na okoza la bo. Mais so na lo boyi ndeko na ngai. Eza ngolo nzamba sala ngai. Yango lelo nga ndeko na yo naza pona kabola na partager na panza sangla nkolo. Na yebisa bino lolenge nini nga na yambela ki dépouillement. Ndeko po yo poza la fortifier, oza la toucher. So nzamba salobela yo ndeko na ngai kokanga mtema te ondima eza message à temps ekoki o nzamba lingi bana na ye bakabona biloko mabe po ye aza na nzela nkolo Yesu makolo ne eza na nzela bien aimé ndeko na ngai mutu olanda ngai soki lelo tombe na chaîne oyoki ngai ndeko seke nzambe amoni yo azolobela yo kokanga mtema te tant mosu nzambe asalobela yo tika ba pantalon ko résister te ndeko eza nkolo alingi yo alingi ozala sauvé bandeko kati na nkolo tant esesili bandeko na ngai so lelo nga na ba réseaux sociaux bandeko nani aoka kondima ke ngai yo lelo naza liboso bato ebele mpona tatola na loba nature na nga nazalaki moto aloba te mais soki lelo nakomi oloba ndeko eza nkolo Yesu Masi lelo afungoli monoko na nga lokoti nga afungoli monoko nakoti bilanga na ye po alingi bana na ye bazala sauvé po alingi aya Yesu aza na nzela eza maloba ya pamba te mais nkolo Yesu aza na nzela soki asalobela mpona dépouillement ndeko tosa ndima yango na ye lelo na témoigner po yo pe siko oza ozwa courage wana ya kokabwana na oyo nyonso babengi pantalon faux cheveux oyo eza ba perruque ba maquillage bandeko bokabwana na biloko wana esto se repentir bandeko na ngai bao nyonso baza na kata masumu kata na mabe tobongola motema po tant nyonso esesili ndeko bandeko kati na nkolo mes sœurs mes frères bandeko na ngai lelo na liboso na bino mais avant na kota mozindo ya témoignage na ngai na obaki yango na français na préféré na lobango pe na lingala po mutu tu ayoka o peut-être azaki nano na distraction ayoka pe ndeko na ngai tobongama nkolo aza na nzela mais avant nyonso tozotika moma ona maboko nkolo ye akamba biso tozobondela na kombo na Yesu kolo na bomoi mokela likolo pe ya se Jésus-Christ de Nazareth le tout-puissant na pamboli na netolo mokonzi na ngai Yesu na ye lisusu liboso ya peuple na yo mpona loba mpona panza sango malamu po ete na tatola oyo osala na bomoi na ngai zwa contrôle ya moment oyo fungola monoko na nga molimo mosante yo nde loba au travers ngai loba ekeli loba nyonso kobimisa kati na ngai etimba ekambola peuple no bisika bazali papa totiki moment oyo zwa contrôle ebandeli mpe suka zala mokonzi mpe mobateli na biso makila no ebomba biso na kombo na Yesu Masiya na bondeli boye amen
bien aimé kati na nkolo Yesu nazo se présenter sous naza sœur Keren mbala. Donc naza na ba réseaux sociaux devant bino peuple na Nzambe eza pone lo mosusu te naza juste instrument moko nkolo alokoti na ye comme lobi parole lokoto ndenge alokoti ngai juste pona panza sango. Mais lelo bandeko na ekutatola kopesa témoignage koloba comment na yamba message à dépouillement bandeko tozo kende tout droit au bi ya message na biso bandeko na yamba dépouillement bien aimé dans le Seigneur au travers ba réseaux sociaux na ndenge ka tokabola ba message na ba WhatsApp ya ndeko na ngai soko zi ba vidéo oyo kabola kayango kabola pensa na ba répertoire na yo ko bomba kate ozo salela pe nkolo ozo sala pe évangélisation sans koyeba partager ba message pour et comme la moto nyonso pete moto nyonso aloba teke na yo kakite bo partager ba message po pe bo s'abonner po na chaîne oyo ndeko na ngai o bando yamba oyo kolo ando yebisa biso okoyoka ba témoignage ba mateya ya ba repentance po to comme na tango ba ndeko na makati na nkolo bien aimé toza na temps ya Joël oyo nkolo alobaki akosopa molimo na ye bana na ye abasi ya mibali bakopanza sango malamu to comme na temps wana. Donc tout ça l'ankeba nazo kota direct na message na yamba message na ba WhatsApp neka ba partager ka mon sœur moko azo partager azo loba ndenge nkolo a dépouiller a pesa ye message à dépouillement akabona ba pantalon ba bijoux ba perruque ba ni akabona na mazaki naturel bien aimé avec pe moi sikitoko tant na aucun message wana mbala moko etoucha ngai nazaki son tranquillité nazaki na kinyate nageki na bon après eleka na me na tikala kaka bien aimé message ko motungisa lo kwa likamo na benga na kumuluka ta moto ayebisanga ke za fo na benga camarade moko ayebisinga ke eza solo ngape na yambango ngape nzamba salobela ngai pona ba perruque ba pantalon eza vrai kabi nzambe la ngai ndeko na tikala na yambi lisusu message yango kumoyela ngai na yambi su vidéo musuka bongo na ki tranquillité na koma kotungisama ndeko kati na nkolo Yesu masi soko za brebi ya Nzambe soko za brebi bate ya nkolo soko yoki mungongo na yo za suna kimyate parce que la Bible nous dit mes brebis entendent ma voix et ils obéissent. Ils en a Jean 10:27 mandeko boke ndeko fuye ndeko na kati na nkolo Yesu masi tant na yo kaki en tant que brebis en nkolo Yesu bate ya Nzambe soko yoki mungongo na ye vous obligez à kotos soko to vous a suna kimyate bien aimé na ki suna kimyate na se dépouiller pour au moins peut-être un mois mais après na zongeli sur ba pantalon ba bijoux mais nazaki nanga na kimyate kaka c'est comme si bato mi baleka nanga ba bunda na bazo se tirailler na résistant na kimyate mutu te anda ko yebisa na tika pantalon tika ba bijoux tika boy bien aimé mais molimo mo sant kat nanga nazaki sous à l'est na bondana kibungu nazobeta kara na kokate erpende moninga na ebisanga bongo na mona kala bon assez dépouilla na se dépouiller bandeko na chebilo ko nyonso na mopanzi pour la deuxième fois na bina zokota mabondi yango na koyebisa bino bandeko tosakaka obéir seulement soko tosi nde yango na Nzambe sikwa kosepela no akomema ona ba dimension mosusu enga na tosi na chebiloko na point na kanga nyonso ba pantalon ba bijoux ba perruque biloko nyonso ndeko nazaki na biloko ba bijoux ya ndenge na ndenge ba même ba basket ya ndenge na ndenge basket monte ko bima 5 nganza bande kona olobela nyonso même ba marque ba basket na boya ke mpona ba marque oto zala kana ngoza ba kombo ba démon tango zolata démon ba ange de chiu ba o bozomona
des bancs portaka basket on portaka ba combo na bango. C'est comme si vous quoi adorer Nzambe mosusu. Et pourtant la Bible nous dit on peut jamais servir deux maîtres. Toko sale la ba maître mi balete. Soit toko linga moko okoboya musu okobano linga mususu te ndeko na ngai. Tant que tout ça na ba marko ezo ko glorifier mungu ya Satan. Nzambe abando yo kabiso te. Na kanga biloko nyonso tozo ke ni mango pona temps. Na tchablo nyonso na coin na bwaka libanda te. Na banda prière bandeko na ngai. Na kota mozindo na zo bondela. Bien aimé, c'est là que tant na kabwana na babiloko nyonso wana kolo Yesu siko komo façonner ngai. Akomo façonner akomi ko affermer ngai bandeko. Akomo kulakisanga ba makambo. Akomo kota profondeur. Première fois na yoka 1 Thessaloniciens. Na lala bandeko na yoki mungongo le besinga 1 Thessaloniciens. Yana stuki na bi 1 Thessaloniciens na ko bandela wapi. Bandeko na na tanga ka nyonso. Pour la première fois na comprendre. Nzambe a continuer kaka ko briser ngai, ko façonner ngai. Ko affermer ngai bandeko na ngai. Azaki ko tailler ngai, azaki ko façonner ngai. Nzambe azaki ko sala na kati na ngai pe libanda. Azoko bongisa nyonso oya bizaleli oya nini Nzambe azako façonner ngai. Bien aimé, comme un jour moko. Aiko la kisanga ba périque. Mais avant ça, tant na mona ki nkolo koma kolobelanga mingi pona okota ba détail te. Akoma kolobelanga mingi. Na koza décision ba périque bois kama, ba bijoux non se bois kama, ba chaussures ya ba marque na bois kama, ba basket on bois kama, ba pantalon. Na bois kama même ba pantalon se zamba étiquette, lo musu na la tate. Même ba sapat musu na la tate. Ndeko na tala dépense te. Ina tala grandeur en kolo na ngai. Pe valeur à âme na ngai ndeko na ngai. Valeur à âme na ngai. Bongi salobi na yo yes ndeko na ngai. Bongi salobi na yo bien-aimé. Répands-toi na nyonso tozoloba. Répands ton nom bien-aimé parce que tant et Cécile kolo yes makolo na nzela. C'est pourquoi message est commis d'actualité. Et comme d'actualité mais bien-aimé parce que hier soit là déjà na nzela. Les lolobi azoya itonga moko isa sans tache ni ride. Soka ya kuti na mèche, so ya kuti na pantalon. Et pourtant so yoka ki message ndeko ko résister te. Na ko baki na prière na mabondeli na kota nkolo ko tsinga profondeur. Nkolo ko mo fungola ngami so ko mo la kisanga mabomba mi. Je me sous bien aimé. Na bwaka ki déjà ba sapato ba biloko na ngai. Mais na bosana ki botine moko ya cuir din ya marque esprit bien aimé tala kaka marque comme na mo esprit nzamba nda osepela na moti aisinga na bwaka mais nazolo ba lelo lobi soko bosana so nini na ebite tema na koma ko umela je mona bimi na ketika mwana classe na lati on a bino na ko bwaka kaka na lata na ndeko sonza masa peke chez loko ça la kaka surtout aux amwana na soko za mwana na e iba ke miso na ezakas likolo na yo na ketika mwana na classe na komi pembe na portail pour na kota c'est comme si sapato na ba fungu moto força na ciment ndeko et comme le quoi les papa et pourtant ezaki makasi moto ko força moto na tout na pété na zo ya nzele za na bien là elekela ngai moto nyonso to akoka komona ke mwa mwasi oyo alati sapato moko efungwa manyonso etika lokwa lipapa na yoka kutu soni te po na comprena ite na zaki na somo na onga ekomela ina na comprena directement que ça nzambe parce que apekisi ngai alobi na bwaka nazo koumela ndeko na mona ki nzamba atikali nzambe akoma kosalela ngai ba makambo ebele ezolekela ngai bandeko na ngai. Faut attendre bien aimé dans le Seigneur. Akena kana tiki mwana classe malgré étant nazalelaki. Mais ko zonga ndako bien aimé na tikali. Na pamboli nzambe na zimba la mona tcha na poubelle. Et comment que loko moko ya mabe soki ezana ndako ezala marque. Omona ka neti nzamba afungoli nga miso. Nzana robe moko na ndako lata. Wana zolo belasko ben ba motif bien aimé. C'est moko apesa peso message ba motif. Ba motif to lata na bilamba. Faut tout ça l'attention. Satan a ça, mungunya za malin.
Comme une stratégie pour camoufler pour te battre. Voilà, tu as biso ba marque na ye. Bien aimé. To salanke ba sozo kende boutique OK wa ko sombe lamba. Senga molimo na kolo akamba yo. Accompagner yo sombeloko. Nanda kola ta robe mo boye. Zo ezaki nyoka linga manga na omona lokola. Ezani ti siffler neti caméra neti lo mo na so yeba te. Ide kututé mais un jour nazaki akofuka na obondela. C'est comme si muta esinga fungola mais c'est la mango ezaki na face na ngai. Na tala bo bien aimé. Nyoka. Nicolas c'était clair. Alléluia. Nzamba bolingo. Ce qu'on dit mi ne konangai. Nkolo ko banda ko marcher na yo. Ako fungolo miso. Ce que surtout on dimi au tosi au saleli. Yemo ko sko ko banda ko marcher na yo. Au fungolo miso. Tu abandonner biloko marque. Tu abandonner, tu éviter biloko ezana ba signe mabe. Ba motif nyonso eza mabe te. Mais ebele ngunya akotisi biloko mabe na bilamba tolata. Tolata sabana. To salankeba mais bien aimé dans le Seigneur. Au fur et à mesure, bien aimé, na continuer na kolukankolo bien aimé. Kolo un jour à l'action sur na talon. Ndeko na ngai. Talon oyo zolata tilelo. Soko zolata mupo obakisa ba centimètre na taille na yo. Tika ponza malingiti aloba ki na parole na ye que tout ce qu'il avait créé était bon. Nyonso nkolo akela ezaki malamu. Ce qui pose là tapona o et même lo séduction na démarche na yo tika bien aimé parce que talon so zolata ndeko ko epsanga te ke soko lati talon ko tambola ndingo tambola na la gomme te talon ndeko na nga échange ka démarche yebisanga yo moso lati talon lati na la gomme est-ce que tambola ka ndenge moko te ndeko démarche échange ka talon ezo mema sous séduction na vie na yo. Eza biloko ezo salma na monde des ténèbres. Nzamba lingi to se dépouiller na biloko wana. Nazo sonner trompette, repentons-nous. Repentons-nous, peuple de Dieu. Bana nzambe to bongo le mitema. To obéir na mungonga kolo surtout ndeko soki nzamba salo biloko na dépouillement. Ko kanga motema te soso recevoir dépouillement na ba téléphone, na ba WhatsApp, yeba ke nzambe azolo belo. Soko zoyo kanga lelo abandonné. Yo mutozo filmer, yo mutoza na masanga. Yo mutoza biloko ebele ngai. Na ke ndeko na ngai. Nazo koba na profondeur na nzambe koluka nzambe na mabutu moye. Bien aimé kolo comme lobela ngai. Naza komela bière moko, bière sans alcool au batnyos ba mela. Ngai de nature na mela masanga te. Zaka ba jus, ba sucre ba nini. Bien aimé tonda komela ba jus wana eza ba benga mo wa panaché. Bière sans alcool, mais et ça la candena 1% d'alcool. Il va te dire que c'est sans alcool. Pour vous dire que à 1%, à moins d'1%, zamba lingi masangate. À ta goutte boche mosapi, ou que s'éloigner de la présence en colo yesu. To se repentir bien aimé dans le Seigneur. Yo mutozo sambela. Ou le kankolo butu moye. Mais au mela kolo bina luka petit. Et le monde ne peut jamais servir de maître. Ko servir ba maître mi balete. Soit pour na moko tika mosusu. Mais ko ba te ko ozo servir maître mi balé. Bien aimé, notre Dieu est un Dieu jaloux. Nzambe na bisa na zuwa makasi. Akabola ka gloire na na mutute. Donc tika masanga. Kozala un pas dedans te, un pas dehors te. Bien aimé, repentons-nous. Message on na memeli bino lelo yango. Témoignage oyo eza ya bon moyen ngai na yo ka mesika msote ya vie na ngo biloko nga na viva nzamba comment ko perfectionner nga bien aimé dans le Seigneur a comment ko tailler nga ko briser ngai eza biloko akolia eza la komela eza ki teke pasteur moko ndanda ko yebisa nga sala bote kolo Yesu azo ki contrôle la vie na ngai comment ko diriger vie na ngai ti lelo bande ko na nazo yebisa bino. Les anabiloko mkolo ezola kisangai boy du jour au jour. Tika boy, tambola boy. Bien aimé, toto sa mungo makolo Yesu. Ce na comme la ta boy bien aimé, eza pona nkolo Yesu. Pona gloire ezongela ye. Nga nazaki mutu ya ba pantalon. Mutu ya ba biloko ya ba marque ba pantalon, mutu ya ba perruque.
bien aimé natika kola koma kolakisanga na ndenge na ko brosser ko peigner suki na ngai juste alakisanga na brossaka na peigner na zongi sisima na attacher ata moi chignon soit na bindika na zongi sika asima bien aimé kola akela na image na yo kolinga te o chacha babi chacha o koma na image ya ba sirène ya ba serpent ezopesa gloire na kolo Yesu te alobi il nous a créé à sa ressemblance tozonga na ressemblance en kolo tozonga l'authenticité na biso bandeko na kati na Yesu Masiya toyoka mongongo parce que peuple de Dieu Jésus Christ aza na nzela azo ya oyebi mokolo te oyebi pe temps ya liwa te ndeko na ngai oyebi temps ya liwa te peut-être okozala na temps ko se repentir te repens-toi lelo soko oyoki mongongo oyo kokanga motema te repens-toi bien aimé tika masanga oyo zana na kata masanga okanisi oza na vie molai oyebi vie na yo te mokolo nzamba kokata mo oyebi te bien aimé nzamba alobeli ngai akontinua na kolobela ngai mais lelo nalakisi yo comment ngai nayambi message ya dépouillement asali nga mambo ebele po tozokourir si ma montre tozokourir si ma temps bien aimé dans le Seigneur nasali lelo message oyo ya dépouillement pour peuple nzambe bisika nyonso kozala boyoka message oyo mutu te alobaka yokaki yango soko oyoki lelo yamba yango salela tosango temps eza lisusu te oza kitoko tikala naturel nze nzambe akela yo mpo na gloire na ye yango na profiter bien aimé dans le Seigneur osone pe de la trompette na oyo nyonso nano yamba nkolo Yesu Masiya te esika nyonso eza peuple de Dieu soki nano yamba Yesu te yamba ye lelo soko oyoki mongongo oyo soko tombe na chaîne eza hasard te nzambe alingi yo soit soko oyebi te comment koyamba nkolo Yesu répétez même si manangai bien aimé dans le Seigneur loba nkolo Yesu nga mwana nona yoki yo afungoli motema na ngai kota kamba vi na ngai zama mokonzi pe mobikisi ya bomoi na ngai na yambi yo lokola mokonzi pe mobikisi na ngai kumba bomoi na ngai limbisanga masumu na ngai na kombo na Yesu Masiya bien aimé soko sali prière eza mokuse soko sali yango yebete kola koti yende mutakamba yo yende mutazo kamba yo bien aimé dans le Seigneur ande ko kati na nkolo akasi na suki ya opona lelo soki nzamba va permettre biso ke mukolo mususu to continuer ba makambo ezebele nzambe asaleli biso ezebele mais beaucoup vivre ba image na ngai après et ya avant de nazalaka pe ya lelo de na komi po boye bete témoignage oyo eza bomoi na ngai azaki pe lokwa bino mais eza mpona nkolo Yesu ezaki ngai serkeren en tout cas na pamboli bino na lingi bino mingi bo s'abonner na chaîne oyo bandeko bo partager message oyo ekomela mutu nyonso lokomo ezongi pa nkolo Yesu. Amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.